awi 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 balobi nouvelle vision, nouvelle vision, nouvelle vision. Babi eye mpo na peuple congolais. Babi H.B sécurité. Eh, je dis bien H.B sécurité. Balobi la solution du gardiennage au Congo. Babi mutu nyonso tu oza na besoin ya protection ya biloko na yo nyonso tu. Balobi H.B sécurité eye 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 mpo na peuple congolais. Donc H.B sécurité, la sécurité et la protection, c'est notre métier. Balobi soki oza na société na yo, oza na fête, matanga, tous les sortes, soki olingi ya biloko na yo ezala protégé, babi boya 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 ebele, benga biso na numéro oyo okozwa biso H.B sécurité. Je dis bien H.B sécurité. Donc la sécurité et la protection, c'est notre métier. Balobi magasin, immeuble, ba boutique, nyonso gardiennage ya solo solo, babi nulle part ailleurs. Je dis bien nulle part ailleurs. Kokende gauche à droite te, eza kaka na société moko H.B sécurité. Oyo tolobaka souvent, la sécurité et la protection, c'est notre métier. Je confirme moi même Michoko. Je dis bien Michoko. Mobali ya mbinga.